Bonjour fidèles amis téléspectateurs, merci encore une fois d'avoir choisi mon émission La réalité de l'artiste avec votre humble servante Berika Kalonga, autrement dit Mercure, la bébé de sa patronne. Donc quand je dis déjà ma patronne, je vois déjà Sarah Kabouji de Mwasiwale qui est Ngolona Mwindu, Babinga Gaël sous la Cléopâtre, Sarah Kabouji. Aïe, ce qui n'a lobby que Sarah Kabouji namoni René Makondele, Babi René Makondele, coach na bango, Babi joueur au Pesarabi honneur na bamura mpaya René Makondele. Donc voilà, je vous salue. Là je salue encore Ibal de Moutaba HM, je vois encore Papi Raf Kabunda, Papi Raf Kabunda, et puis je vois encore Die Malela Nzambe à forme, Die Malela Nzambe à forme, forme boutique là, Die Malela, Yende Nzambe na bango, Yende Nzambe à forme, Yende Nzambe à griffe, Die Malela. Donc voilà, aujourd'hui je vais recevoir pour vous, bon, dans autant à Komoté, moi je fais toujours des surprises, donc vous allez voir tout à l'heure notre invité, Nabi qui est invité, on a beaucoup CP là, Azam Moutou Oyo, après Sarabino Bilengi, donc c'est un artiste comédienne, donc voilà, donc dans autant à Komoté, elle est là sur notre plateau et puis elle va se présenter. Donc voilà, Montréal a fondé la biso, on a invité Nabiso. Bonjour Maman Caro. Bonjour. Moi les qui trop pressé à hauteur comme on est vraiment, elle est là pas mal pour Nabi que non il y a déjà vraiment partout, mais là-bas oh non nous peut-être bah éviter bazala na bazila kaka yemoka se présenter, maman qui se présenter na banana. Kombo nanga Betty Ikwa. Na Joana kombo ya Caroline, na actrice dans groupe Synarque. Donc voilà, voyez qui est maman Caro, ouais c'est Peli Sarabino, maman Caroline, à c'est Peli Sarabino, nabi qui est noble, qui est Berika, mais la biso, maman Caroline, donc. Oui, Amaraba comédien est belé, mais maman quand on a invité vraiment sali invité na biso pour nous invité d'honneur, oh non on a invité na Congo Winner TV. Donc voilà maman Caro. Balandi na yo ba fanatique na yo vraiment bazaki na bosenga na yo vraiment basenga kinga yo vraiment yango no moni ke non na luki maman Caro pour na yamba na émission na biso la réalité de l'artiste. Merci na ba fan na nyonso o bo sala demande na bino et puis voilà ngana zila rara ba demande et puis na boya demande ata ya mutu moko parce que na ebike à travers bango nde sala ke na sola na bino. Donc voilà, parce que on a juste mon accord de sona ba fan nanga. Oui, c'est ça. Donc voilà, maman Caro est là, elle va nous parler de tout et de rien selon vraiment son parcours. Au côté vraiment quasi mais todo le bela mingi maman Caro a pesa biso no parcours artistique na ndeni ni maman Caro bana ala muka ka tongo mo boye maman Caroline ba mo akomi Caroline. Donc o expliquer na no balandi na biso bi ba fanatique no bazola no pour baza déjà ebelé na ba itanomike na bango bazola na yo o expliquer bango no moi parcours artistique na en tout cas na zota ko expliquer ba fanatique na nga et puis na limbaka te na continuer ko expliquer bango. Donc c'était un certain dimanche. Nous avons la carte à culte et église à pasteur Deniles. C'est comme on a papa Caleb. Après culte à Bimi, après se communiquer que ça va faire en Nigeria. Donc c'était à 99. Lewana nami pesaka kombo nanga tilelo. Naza toujours na groupe Synarque. Donc 21 ans, na papa nanga Caleb na carte à groupe Synarque. Wow, donc 21 ans. Nabi que là papa donc papa Caleb pas bana semble pas Denis ici. Oui, abanda semble la kuna. Des place avec qui ça. C'est on appelle pasteur Denis Azakin va se banzodo. Et puis on a cause en habitude sur quand d'autres à film ba nigérien azoté à travers film on appelle cet exemple il y a film moko boye ndenge muto est-ce que muto na ko interpréter un film déjà passé président Caleb donc le président ba anglais a expliqué pasteur que non la film ba lobaki boye c'est quoi moi que pourquoi pas il peut le quoi savoir faire naie ou à sala na Nigeria sala aza scénariste na Nigeria tangela ngo pourquoi pas ngimo comme ba film pasteur dernier interpréter ba film wana na ba prédication naie nde sikoyo intéressant kinga eta que mon dimi a passé Deniles et puis na l'autre a écouter que dans ça théâtre donc communiquer à pasteur président nanga nde et télémission rab et puis na mwana mke ta ration na deuxième CO 99 tilelo de 21 ans. De Nazaka intéressé puis na pesi kombo ndé bongo na banda au théâtre. Donc na deuxième séance c'était facile que nos parents batika facilement. C'était très difficile comme na lobaka ngo balinga kate muta permettant na sa théâtre za kokonanga. Donc azobela nzambe asunga akosala nini azana envie. Oui, azana 88 ans. Wow, oui, wow. Bonjour Coco, bonjour Coco. Ça muté va pas si mais na que toko fêter na 100 ans. Vraiment, vraiment, on souhaite ça vraiment. Coco nanga yepe muta bokolanga. Ah bon. Donc c'est ça. Oui, maman Caro idole ozana idolté hein, et là juste na comme ko ça théâtre ndé pousser na koma kolanda et puis na za idole ya batu na surtout ça la théâtre.
bango tout baza ba idole nanga na linga bango ça fa na bango nyos au banaka déjà kolanda déjà ne pesa comme quand même envie wana à part communiquer lukuta mabe moni ndeti ngai naza mwana muke biso no bando la so 20h okena classe tu watongo otala groupe salon te pe banda retard présent lo me bando tu tête on ka retard déjà na 20h olali nando za tape nya kotala tête so na lobi bon na kosi de na deuxième so na za ko lala do bose ba devoir bose ba devoir bolali groupe salon moko soki laisser passer nini soki bandi bo kenga na moi lina ya porte bo dengela bona télévision mais ezaka vraiment na goût moko te et na komi ko sala théâtre ndé intéressé nga na comme na yeba siko musala yango isala mandene zalandeni de na fan ya mutu nyonso wa sala théâtre tu côté ko intégrer qui groupe c'était facile avec toi ou comment ko intégrer groupe comment parce que biso yo to banda groupe wana ah donc bino donc fondation tant groupe sinare bani na yo pe mbala moko donc nanga mbala moko to zu formation et pas présent calé pendant 2 ans to le kana TVT de 99 à 2001 to le kana TVT to e pendant ko le kana TV bien à 2002 petit lelo. Ah donc dans le bakino maman Caroline pour nabi actuellement bato belé ba fille belé ba jouer dans monde théâtre pour la visibilité pour le localiba la maman Caro c'était pas le cas. Bon c'est ce que je dis c'est pas le cas parce que ngala bandi yango ngala koli na kata théâtre na zu diplôme nanga diplôme d'état nanga na kati ya théâtre na bali na kati ya théâtre na boti na kati ya théâtre donc na apprendre ya ebelé ya vie na kati ya théâtre. Ah donc mobile ya monio na théâtre disons tout na théâtre té or ya théâtre oh amona na théâtre té pona bambalo mso ko baki amona théâtre pona expliquer bien tout ko da telo na théâtre aluki numéro na yo a bengo ko sepe na mona kana film on a sepe na yo ne beaucoup tana na nzela beaucoup tana kaka boy beaucoup de gars oui. Ok, donc voilà. Donc vous comprenez que nous sommes avec maman Caroline. Donc petit à petit, vous allez comprendre. Naïbi qui nous dire comprendre parcours y a maman Caroline. Maman Caroline depuis au bandi monde théâtre. Bah avantage ni des avantages ni yozui na monde théâtre. Avantage à l'bosso quand est trop sur la non oui. Ah donc naïba kioté mais théâtre c'est que na yeba yo avantage wana relation famille au théâtre memelanga yango na mona avantage na ngo tanga matériel te parce que za eloko moko yo donc na ko tanga ngote na tanga matériel te parce que théâtre memelanga ebele ya liboso na no relation na ba fan nanga parce que na ko lo ngana na ndaku boye na ye mutu moka mona na nzela ah Caro na sepela no makasi OK apela na ke passe wa tukena ke utika c'est tokena ke sabo ah zobo en tout cas na ko za pe piaka mais mutu mo ayeba aluka aluko ka pona peso quelque chose pour se pelisa kai déjà j'ai ba avantage o sala ke na yebana na batu ba des avantages alors des avantages ezalaka nango penza te ponanga des avantages musonga na monaka o ezalaka bon ko condamner ba ba fan ko sa rôle moko boye rôle wana et là tu es comme le quoi vie na yo OK eza bongote oko so temps ya ko expliquer ba to que non ezala ki théâtre na en soi bo nazala mutema mabete nazaka muyibite nazala ndokite c'est juste ya ka rôle ba pesenga na kana ngonde be yango bozo komisa ngo bongo donc des avantages ka ngwana à part ça en tout cas il y a ma baie exacte. Et bon, mauvais souvenir nous joie depuis maman Caro abanda mon théâtre, mauvais souvenir nous aux autos sur scène, ba bengo appelle mon boito et l'or mon mauvais souvenir au yo gardango ti les loki obo sanangote na monde théâtre depuis na obanda mon art. En tout cas état que chrétien. Ceux qui au kanga ba mauvais souvenir. Yo moko nano oza wana na lobango chaque émission soko do kanga ba mauvais souvenir na ko bosana on teti na okufa de ozomi kanga nanu yo moko en soi wana conseil na pesa bato balinga oboma makambo mabe makambo ya mabobo ma mutema na yo oboma mutema na yo non maman Caro tu peux avoir les problèmes avec quelqu'un oui na yebi eloko au kolimbi c'est ça ko bosana te wana ezabino meta que chrétien si je pardonne j'oublie c'est ça. Si je personne na bosanité mutonga na pardonner limbiso salenga mabe na limbiso me na bosanité yeba yango yokutu nzamba limbiso nga nzamba opinion nga makasi donc so yo moni muto na imagine ko zongo te jamais chrétien si il pardonne il oublie wow ce que yo limbisa ka ndenge ba dasha mokile lobake ko limbisa muteza ko bosana likambu te c'est que tu n'es pas chrétien yo bité likambo ba ça que peut-être apporter leur bonheur
est-ce que ko ebango na mona ngo so na comme na po na mona ko ndem so comme ndeko prêcher so ki na eba te mais muzo ba mutazanga mauvais souvenir na vie ngas ko mauvais souvenir wana na comme ça on ko eloko moko bonheur ya oye memelanga makambo bien ndena zabo na zenga mauvais souvenir te na pe na bato ba blessanga mais ce qui nazo raisonner on a raisonner on a eloko ya malamu ya portelanga par exemple makambo komelanga na président nga Caleb na benga na benga mauvais souvenir mais lelo oyo et portelanga ya mingi o lelo na kuma benga ngo na mitu na benga ngoni parce que ce qui na ngwa ki am sous sinacte na nga zonga sa communion na ba ndeko na yango na pe tonga to koma wana parce que na zonga sa kindoko na nga ba fan na nga te ba fan na nga na zonga nzonzi ko comment ka ko ba no se sunzo ngi te po anine parce que na zaki trop sinarque ah siko pe mama Caro akomi trop nzonzi c'est parce que ça sous na sinacte na za toujours na sinacte na biso ken er na longwaki mais na mito na za sukunati na za kata sinacte oza kata sinacte mais trop nzonzi et a trop musalande trop musala est-ce qu'on vous permet na kati snack non osala banzonzi ndenge maman Caro to beaucoup na trop nzonzi na snack na zaka jana permission ya ko sala nzonzi parce que na snack za ka so ko 50 de osala nzonzi te menga na za na 21 na kati snack donc automatiquement na za obligé na za autorisé osala nzonzi so na comme trop nzonzi trop YouTube ngana ko sepela ngo na mona ke na ko sala musala na tolo ba ke no président Caleb a permettre pe ba artiste ya Sinak pe ba sala ba chaîne YouTube ba sande lelo maman Caro a comme na chaîne YouTube na ye o ezali départé net on a fallu que non naza toujours na quartier latin et ça te lelo nde maman Caroline nazo ba ke non naza toujours na Sinak mais dans la traitant maman Caro aza na film oyo a oti ko ba na YouTube on ne sait pas maman Caro comme kolomo na kati libanda il faut bien expliquer na ba téléspectateurs nyonso ba Hollanda te ko ça la chaîne YouTube et ngolo ba teke na ngo Sinak parce que Sinak déjà base nanga ah ouais déjà départ il a ko banga pour mutu dia soki avec dia Sinak a ça la groupe ka ba mekisa kingana longa pemena na président Caleb tenga makambo ebele donc na ko longa pemena papa na ngana te parce que d'abord dit à quoi on se ko expliquer biso mukie c'était dit à quoi exact compréhension et compréhension moko ba ko selenga makambo pas président que to sali groupe na Melina et tu es vérifier yango OK zaki bon en réalité c'était pas ça et on a le ba merci na muto akoselanga makambo wana pona afungolelanga makambo ebele o mso na zaki kaka ko vanda peut-être nga zo courage makambo so na mo mona kino maka on a force mon boy donc oza précédé mais oza prêt donc na minute oza prêt na nyonso par rapport à quoi par rapport à que non le loso que za na sinate déjà tant au sel déjà au sel déjà te pona ni non na kokite moi na musala o to apprenaka chaque jour non le kokite mais au komi film non le kokite maman Caro te na bien so ki lelo oyo osa na famille otongi immeuble et ngolo bateke olongo na kata famille wana oza so famille wana to sali famille na yo soit yo ndo ngolo ba peut-être na papa no vérité te mais na kati no ebi ke non Caroline ouais ça sali déjà film comme film maman Caro bafananga et a blague te conseil na bino nde bolobaki que na sali 21 na musala oyo donc il faut na oser na courage na bino na appui ya papa na nga président Caleb qui est mon premier conseiller qui est le premier conseiller ezalaka bongo fali pa lobaka bongo premier conseiller na nga ezali mon grand poids mais pour autant na sekuna de ya nango réalité yeb ça peut président lo lika mon président na nga merci parce que son na salle lo chaîne YouTube ozo ke na vitesse ozo kende wana c'est grâce à lui yene mtazana si moi te kana volinga perdre non moi on va perdre pour vitesse oza na chaîne na yo boss konenge ça pas perdre ce na baxi ba abonné à Benyi maman en tout cas ça évolue très bien c'est quoi il faut qu'il débrouille premier conseil est-ce que mon papa mon président mon papa Caleb yene mutaza azana makambu na kata ya chaîne mais le cœur de l'homme c'est compliqué ki ko bengo pe bon maman na omona vitesse mais na kati una donc qui fient fit de ça la mafuta e mata ça zo sepe puis film o na bimisi yango atali na le scénario na ngane na komeli yango ata pe ndenge ba fan na ba yambi film oyo on invité Vanessa Sinak nde ba jouer tonner bata Sinak baza et puis papa Henri combien bata Sinak combien et film
très vaste batou pour na sa posate il y a film été na tangina batou na invité na nous na tanga 2 personnes maman Pati Melanga na papa Henri na bongos le reste bakena na Caroline iko télévision bakuta film kuna en tout cas bato savourer yango na ndenga liboma moi Karobi film so la mina bandotanga bato émission oh na roya na lisusu na yo la kisa mama ka o mama mozolo balobi ke non yo zakara nano kokite o zakara na sina ezala kaka bon poto boyi ke non lelo lobi bongo papa nanga parce que na zangi te so la za besoin papa na za besoin autant so kasi ba film on a sali so ba caméra on a sali nango so utika sina mais mama ka ozo loba makeno so da sina ki ne pesinga ba caméra ba makamo so tout on a zo sala eza président na mta pesinga bon ba bengo ma présidente so disant wadia na groupe wala président Zuma mta benga ma présidente ah Zuma benga ma présidente na pekisaka e te babi ma présidente à part papa Zuma ni benga ma présidente mais na yoki ya ba benga ma présidente mais ma présidente ba benga ma présidente c'est quoi na groupe déjà présidente ya chaîne nanga pourquoi ça chaîne ba benga présidente bisiko bomoni présidente nanga ba osilika ba fa nanga ba osilika bon moi Karona balinga bongo te kuna zongi sinak nde bato basepelaki bito sependo zongi sinak kolongwa panga bingala kokolongwa te sinak eza base nanga non kolongwa te ce qu'on dit que non ba misaki lettre na ki yo lela que ozonga souté en tout cas au moins na bata mai bongo so que za ki ona ozonga te ngana leka suna télé ngana siko na leka na télévision pona senga ya ko senga siko oh so moni que vous présent ngaza sage maka yo ngako sala tu nous assure que non yo ngako sala que non o bima moni la situation émission era otika poto ngana ya biso longola ngana ya bibisi sansi era otika poto kaka to kendele na ndako président zani to ba fille né oyokaki nini to ba préfet ba papa bana liboso ba ka to akuta bazana papa baleki ba na sima mbabi nini baso na papa na bango po papa kitsa motema na minute wana ndeza jour to zonga sinal ndeto lukai président biso moko babi soza problème na mutu soko lukiyo na olukiye ayoki te ozu 2 personnes bolukiye aboyi ozu siko okepe na o changer ata bi le permettre biso so président nga boya ka jour wa to ko senga pardon nga kesiko na télévision na senga pardon en public même si ma caméra la ki innocente nga papa na ko kate un président salonné à l'imso facilement pour nada mastor à sali bon parce que par exemple quoi ya bino nada mastor ça bon te bon na pasteur azana présidente oh mais ya za suna snack te ah nada mastor balongola ya longwa te mais balongola ye siko kolongola na mso ko bo kasondire nada sala ke lo moka mabe na snack po balongola non ezaki na ba règlement pour autant ayoki ba soupçon wana d'abord tout na tunanga mingi oui pourtant yo ayoki ba soupçon na yo facilement à l'imbiso mais pourquoi pas nada pourquoi pas les autres oh les autres bon wana mukolo ya manada franchement na répondre trop mais na mono ndeke question ezozonga ba émission nyoso oui jour ya manada sana nyoso ya manada poser question à répondre parce que je m'arrête là pour nada na remarqué que ba émission mingi ba tunanga ka pourquoi nada pourquoi pas nada jour ya manada mais on a biso que nada aza mwana ya kata groupe Sinak Tile aza tile on a kata groupe Sinak basa film nyoso to ko na Sinak mais il y a déjà président ah bien la groupe na comment il y a dans la groupe quand même comme papa ndo longwe mwana ngana za bona koma mama ya bakinzunga ndena longwa mwana ya famille ikwa non kokoma président ngol baté ko zangi origine mais au moins attends oza oya pas na yo olongwa na famille na binoté bien sûr mais oza plus côté ya ndaku non côté ya famille na libota na oyo créer pour mais c'est ça ninga ça créer déjà groupe nini na mika bola akebo groupe maman elo c'est que otuna makambo otuna question azaka na snack en même temps azo diriger groupe na ah mais Teresa aza groupe na jouer na Sinak donc va permettre bien sûr donc ndenge pe occuper pour permettre ndenge sali pe groupe ya na groupe nga sali groupe te franchement là tolo ba makambo c'est bon na sali ni groupe so ba to benga nga présidente peut-être ka par respect mais on a déjà mais attends ba moni parce que ba za déçu
Baza déception pour naza posa kuto sa groupe te. Ah bon. Na lota ngote na no benga bande konanga na bengi Kodeko yako edenga na bengi Davina yaka na bengi Barcelone yaka, pourquoi pas la Douce, pourquoi pas Sarah Masiala, pourquoi pas Belinda Tuta, pourquoi pas Yabibi Chasse na 4, pourquoi pas Melina Mbombo. Na benga bango to jouer mais yako ça la groupe, j'ai pas ce temps là. Ngamono temps na ngana no za mukie. Na gérer salon, na gérer ndaku, na gérer groupe, na gérer chaîne. Franchement, là c'est sous groupe ya théâtre vraiment wana na okokati. Mais la génération na yo maman Caro, autant que les personnes 4 ou 2 na génération na yo opena obi no fille opena tant kota sur scène à se déchaîner. Donc yo apena so tali pena bo obité fille à netina no tangeli biso quand même. Basa ebele donc ils sont na bino no tanga awa. Soko pena tanga na tanga nyonso. La génération na yo 4. Soki ndo mina na tanga bango nyonso wana je suis d'accord mais otanga 2 3. Basé bilota bango nyonso ndeni. 2 3 kaka oh moni ki no ba jouer. Bango so akoti na scène. Na kokate bango nyonso ba jouer bien. Bango nyonso ba jouer parce qu'on a mona deo na otanga te na tika isu misusu e ko na okokate. Ata 4 0 yo yebi. Te basé belé. Basé belé vraiment mais na ko ça exception te. Est-ce que maman Caro ninga boti bana na eboye ceux qui m'ont moko a proposé abi penga sala théâtre maman Caro a rotika facilement à sala théâtre ou lingate que non mon non lingate pour na eza vinaye na za bana 4 so bango surtout 4 ba sala théâtre eza vina bango ça pose baza libre na ko imposer moi ne loko sala te so na bina imposer moi na peut-être na ko désorienter na ba objectif à vinaye de moi na wa linga ma docteur yé wa linga bi ma électricien yé oya linga bima donc nyonso au moins na ko décider eza vina ye ngala ko orienter kaka et comme na tamo ko luka sa choix au sala na ko accompagner na choix na ye parce que monde de théâtre il y a les lots vraiment ba personne vraiment mis sous confiance parce que makamwa mabe comme trop bozo lingana non té entre bino il y a pas l'amour donc bino na bino bozo lingana té makamwa mabe côté trop ba poison ba nini ya ngomoni que non ba maman ebele ou ba parents ebele ba mona que non c'est moi à côté na monde de théâtre donc mabe côté c'est le contraire ngam naza kata musalango to komi ko comprendre que ezaki nango bato ane ko kabola famille na biso ngwa théâtre totali ke so babito bito kabwana oya saki o mabe to ko avancer te talelo ba nigérien talelo ba ghanéen talelo oyo ba ivoirien tama komba osala lo biso so beto ba dokeka na ba polémique wa kali o poison wa kali o boue to ko avancer quand to dese na minute ko na moni ke amour wana o bando zanga biso ezongi kutu. Oui, parce que des fois, ils allaient qui moutou. Maman, pardon. Bato so babela ba PC na ville qui chasse à oyo. Soit na mokili oyo. Ils ont passé la théâtre. Parce que bato oyo non, opposer la question non. Vas-y maman. Na répondre s'il te plaît. Vas-y. Bato oyo bazo kufa na bambasu na mokili oyo. Et aka bato passer la théâtre? Non. Tu dois comprendre que ceux qui l'ont théâtre dans une PC à question ko talisa ba c'est que non entourage na yo milliers na yo ba bo c'est que ça la vie privée na ye ba bo c'est que ça la famille na ye azapela ba camarade na yo ba sala théâtre te au moni yo zo ko tiena mutu c'est que na famille na biso ba ninga biso te ngai lelo ta que théâtre za musala oyo ezo bombanga ezo edenga oyo melanga famille ya munene melanga ba fan oyo na yebite na soyana bango na ko sala ka campagne ya mabe ya musala na ngai te na ko sala pona nga théâtre za musala moko ya bien. Ndeka na famille batu babundaka ndepe la théâtre to kibunda ndeka na ba famille biso to belaka to belisa pe batu ndepe la théâtre batu ko bela lelo ko ba ke non la théâtre to lingani te c'est faux et archi faux parce que na ba famille mususu za na yaya liboso na yaya mbali ba lobana kate mama na mwana ba lobana kate mais ce ko biso to te ba famille et belé na ba éducation différente so le to zi problème to zoani problème pourquoi pas troisième personne na pas sangisa biso. Pourquoi pas te le kamabe? Nga lokola commence occasion ya ko sima ba micro na bino ya ko leka ba émission na ko linga nzamba sunganga a inspirer nga na lobaka na sala campagne mabe ya musala na ngati parce que tona ba to linga na teme na bengi yo sa film na nga siko yebisanga na leka na télévision na théâtre ba kelinga mbasu ba kelinga malade
mais naza besoin ça film mon na bengi ici pechanga ya koselanga ya ko jouer la film langa parce que rôle na rôle za na mutu na yo moni ke so na tiem Barcelone awa so na tie Teresa awa film langa za carton siko nga jana leki na télévision ka boki nga malala boki nga basta na jouer na film wana franchement mutu azala te place o mabezala ki non senga bande konanga on se bazo occasion la nanga na émission na yo place on se o mabezala ki to luka to arranger yango to luka to arranger yango ata ba nigérien o bazo avancer boy bazaka ba problème mboka na kutu entre guillemets babi ko ba triste ba bazana ba kisi ya jeté oui maman Carole na kadou mais pour la nini bato bazolo ba bongo c'est parce que dans monde de théâtre mingi ceux qui ont un problème bon mais mango toujours na YouTube ba mona YouTube peut to changer formule ba association Ecomi na saluer maman na biso maman Karine Pala bato baza na kati ya groupe na biso ya phare na saluer pe maman fa na saluer bato nyo surtout ba projet ba théâtre eza ebele to préparer ba groupe ebele ba association ebele pour na ka ko buka ba malentendu donc on ça conseil mouké na c'est ça na ba o ba memaka ba problème na mona ba YouTube et après côté bandara to e baraté mais côté sourara avant nous na banda na conseil ngai na sake mission moko kwana na sa promotion ya film nanga heureusement ngala za muta polémique te bazui photo ya X pechanga ndeko nanga kina ona ninga mingi batie bazui batie titre Caroline Aboyi Kando na pechanga et pas ndeko nanga barezi on a salué il peut tellement pe bat balinga ke mingi bateke oui ah et là peut sali ke ba finga te na ba commentaire na émission na pourquoi mais oui que non Caroline a za muta polémique te et puis barezi n'est pas na X jamais côté mission moko boyo ba fingi pe exil makasi bo soki ndenge nini na yoka nanu o Caroline na lobby heureusement contenu nanga na lobby ma bete ba tukutu ba koti na kati ba komi ko apprécier ba tout soit ba première fois tout le monde batie photo exil na émission ba fingi te ba tele émission vidéo ba féliciter butu ba yami na plateau pourquoi parce que ba contenu na ba journaliste beaucoup c'est ba photo ya mabeke ba titre ya mabe mais contenu na biso artiste auto le kala ba émission ce que ça ngwa ko finga te muto atali penye réellement émission alors ça alors j'étais ba fleur ouais a kolobe ya kutu ndé journaliste mais pourquoi otie photo ana ya muto te écouter batanga ta komone na émission te donc bande konanga to chanter vision na biso ya ndeko ko monela parce que ça ba rendre misusu et bandaka na ba photo apamba bato batala ta émission te ndetinga na salle émission nga boye batie photo ici la telle émission te peut-être que a salle pe émission sans pour autant yeba ke na kati émission na lobaki eloko mwa mabete ndekolanga somo batie photo na yo na émission songolo pakala avant osilika kota na émission na otala contenu nango so ezandenge nini et puis na ba journaliste pe boye evitaka koluka polémique parce que biso to comme luka siko unité papa Zuma na ba émission na yo éviter la polémique. Donc c'est ça. Donc voilà, donc comme ils vont m'accoucher na émission na biso. Dernière question, maman Caroline, ça quantième de la famille? Bon, biso bangala toza batwa ya famille ebele, toza bana ya famille ebele. Donc naza le qui a bayaya ebele. Mais le quoi naza artiste, il faut na le ba identité pour meilleure compréhension. Caroline, elle est orpheline de père et de mère. Aza cadette, il y a famille, il y a trois enfants. Donc il y a biso pichu, longangu, deuxième Mireille Ikwa, ngala za cadette, Betty Ikwa. Et puis na beaucoup mais pas maman le kinanga, Anto Isasa, na koko nanga on a lobaka chaque fois, yom tapé sang éducation de base. Maman nanga beaucoup lingana bayaya nanga, Pepe Ikwa, Dadi Timba za na États-Unis, Mireille Milor Timba. Voilà, ça conseiller nanga numéro 1 so na décidé na benga ya nanga miya milor na ko na selo ko boy fana sala ndenge nini c'est mon premier conseiller mami Timba za comme loko a jumelle nanga donc patience ikwa wana photocopie ya na ye anta ikwa ba petite sœur nanga Aminata Longange Cornélie Bosongo maboko banki ya na ye donc toza famille ya bana ebele
Donc voilà. Ça. Donc nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Fanatique no bazolandayo maman Caroline, nous sommes bazolandayo téléspectateurs na biso bazolandayo liloba moko pona bango. Pona bato surtout bazolanda biso. Pona bato surtout oyo balingaka nga pe na lingaka bango makasi. Nako senga na bango ke Caroline lelo oyo a osé afungoli chaîne na ye ya YouTube. Merci parce que bazolo balango te nazo booster na sala nini babo senga ke Caroline azaka na ba fan na ye ebele o baza pe na soif na ye na makasi parce que na bunga ka moins un certain temps. Alors to bayoki ka ke Caro fungoli lelo ko ba ki ba s'abonner mbala moko. Donc ezate ke o Caroline asali bo epi na force ya réalisateur nanga Miga Maluzi ye pe amuta simbi chaîne nanga. En tout cas, on a penja soldat solo, azo bunda, nazo kaba conseil na ye mingi, yango sa ke chaîne nanga et avancer mais yo na no s'abonner te na chaîne nanga YouTube. Comment ka Caroline ikwa télévision au kuta ba surprise eza ebele na bon na penja ke fruit ya réussite ezalaka oye ba ke na sa na début nazo avancer. De début na ngeza kata chaîne nanga. De soko koti kuna oko seka o lemba. Parce que na collecte image te image nyonso na ya politique nyonso na tana chaîne nga donc bo seka bo lemba na sepeli mingi na bato o ba pesenga confiance na tsaki no eloko da chaîne te mais ba s'abonaki na côté na film te mais na comment que j'ai 1000 abonnés donc merci na bino bo pesenga confiance makamusiko e bandi film et côté déjà Caro et Caroline je suis jumelle film est déjà beaucoup de titre film ngamo qu'on a joué deux rôles naza villageois et puis naza pe na Kinshasa nazo fana na Kinshasa donc so ba koti kuna mwana dévoiler découvrir savoir faire nanga na kati ya chaîne nanga na pesi merci pe na die merci mbadika ye muta filma ki filme wana na Irel Tomo merci na bino et puis na ba acteur nyoso to ba pesenga confiance on a benga ki ba ko répondre ko jouer na kati ya filme nanga. D'accord, donc numéro de téléphone. Numéro de téléphone, on peut ça mingi pour na ba cliente nanga parce que si on a l'équipe na ba émission na bossa na raté à part cause à l'actrice naza coiffeuse naza pe na salon de coiffure on a là tes perruque on était camarade na salon nanga moko on a ça la capé parce que ba tumi ba lingate que perruque déjà ba sala ba côté ça ba plante belete so lingo za na perruque o eza vraiment ya kotonda on a plante na yo moko sali choix ya plante so pour lingate osie pa na ngamoko osomi ba plante pa na ngamoko na sala ba perruque na teka kabelo na teka ba perruque dans la salon et zomi na pandal chibangu juste après pour makelele son na bato oti ma campagne avant pour makelele na bato oyo ba uti Victoire et puis ba uti ba Kasavubu numéro de téléphone pour bato ba ko se perdre na adresse ba benga na 00243 89 97 79 888 ba ko zwanga na téléphone ya ko expliquer bango comment na sala ka pour na ko Ok, merci. Merci encore une fois d'avoir accepté notre invitation. Oui, merci beaucoup. C'est gentil aussi. Merci Nayo. En tout cas, émission et l'équipe bien. La question n'a pas bien. Merci beaucoup. Et puis dans mon colo chaîne, la CP Mingi une invitation. Merci beaucoup. Donc voilà, là c'était Caroline. Donc voilà, tout ça qui na Caroline, naïbi qui no ba fanatique il y a Caroline, bazali ya ko CP là pour botungisa kinga mingi yamba Caroline vraiment Caroline elle a détaillé vraiment identité na yenyonso a détaillé makamu na yenyonso donc pour comprendre vraiment qui est Caroline donc voilà maman Caro mama banga ah ok pas de problème ba tout ba soutenir biso to ko bossa na bango te wana moni mama Emily Makolo wa pesanga flat na ye hôtel Sendwe place au bazala ba service nyonso complet basala ngo très bien na pesi mbote mama Emily Emily Ali na bosanité na mobile nanga papa Serge Kinzunga bana nanga Abigail Kinzunga Sergina Kinzunga Chloé Kinzunga et puis Gaël Kinzunga ma belle-sœur Beya Elenge Moïse Mayala le Kololoboko na kata Grèce na pesi binombote Anto Matouk ma belle-sœur chérie na pesi pembote place Azali sans oublier Jenny bango sinani bango mingi. OK, merci beaucoup. Donc voilà, ce qui commence bien finit bien. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission La réalité de l'artiste. Donc voilà, je suis là pour travailler. Je dis bien abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Winner Télévision. Donc
trouver émission abonnée toujours na Congo Winner Télévision. C'est pourquoi je vous dis abonnez-vous, abonnez-vous. On a besoin des partenaires, on a besoin de vous. La porte est grandement ouverte, donc appelez. Et puis voilà, Toro Solo là quoi. Donc émission abonnée, tout ça la politique. On fait tout ici sur Congo Winner Télévision. Donc bagag, théâtre, nyonso et zoleka. Awa, je dis un grand merci à mon réalisateur Balobi Exaucé Moussongo. Exaucé Moussongo, je l'appelle le bassin du savoir, image abo et Simba Mina Maboko ya Exaucé Moussongo. Donc je dis un grand merci à tout le monde qui m'aime, à tout le monde qui m'aime. René Makondele, babi coach na bango quoi. René Makondele, babi yonde boss, yonde makamwa. Donc voilà, je dis un grand merci à tout le monde qui m'aime. Donc n'hésitez pas, bobenga. Bah si je suis na mine sala nga bien, ba remarque la mine sala nga bien, ba remarque la mine sala que non musala nga vraiment écola. Et puis je dis encore un grand merci à Zuma Tumba Mamba babi mobala mbinga vraiment o azanga mbanga papa na Moïse azanga mbana babi yende makamwa vraiment épée sa zouate. Je dis encore un grand merci à Dani Kalonga depuis Brazzaville. Ceux qui besoin de boulia gâteau et bien anniversaire na bino mariage nion surtout. Donc vous contactez Dani Kalonga na plus 242 06 911 15 60. Vous allez appeler Dani Yende à Salara gâteau vraiment il y a bien. Donc Dani Kalonga, je salue toute la famille Kalonga, na Lingrabino Mingi, je salue maman Micheline Biabali Micheline, donc ma maman chérie, c'est bon mon Berika Kalonga ezali tene pour na maman wana maman Micheline Biabali. Donc voilà, je salue encore mes enfants, je vous aime bien, Darel, Ange et puis Moïse. Donc voilà, mes 3 garçons, je vous aime bien. Et puis restez toujours branchés sur Congo Winner Télévision et je vous dis bye.